Omani ndege mukine ina babibe mina. Ah, nzambe nangai nzambe asunga Kongo. Omande bukina babibe mina ba morgue. Kaka nao mtu babomie sobo kote na morgue. Esprit ya mutwana ibimaka. Esprit ya mutu ibimaka. Esprit ya mutu natangu izobima. Ya mwono na kabadu msusu. Ah, namona ki mutu songolo. Namona ki mutu boy. Namona ki mutu boy. Seke bazonga kana mukili. Kwana namonda meme ngai. Ngana zago sani. Ngata unabomi tata mwasi na ngai. Eh, non, mais tata mwasi. Tata unabomi mwana ya tata mwasi na ngai. S'il vous plaît. Yesko abota bana ni misatu. Alana bana mbali ya yeko bota ya misatu. Bebe na zagi na 3 mwa. Tangu nga na bomie, nano na teki ete, chaque fois zai kubimila mwana na ye. Unga na deuxième monde, bako kabula 30 wana. Bako peso kenza, okorenye na mokili. Oyo, kenza pe okeko travaye kuna. Lokola ngai, to sinyaki mikanda na satana, ke soki na kokisi karandeza. Esenga na mokili na kufa. Bato wa mwana kina kutume na deplase na ke monda tenebe. Yango eza nini? Oui, soki ndeko wana afundi mutu, c'est vrai. Maintenant, pese yango na procédure mibale. Eloko ya liboso eza na bato msu ba bomaka bango. Tango bomi batikilaka mutu panda 3 mois. Sala seka 10 à 20 à mimamboka boka mwaka yango te parce que mokonzi na bango ya sala ki erre peut-être ye mutu abanda ko lamba azwa mungu apoto na ngana bando bisa ngona bi oyo lamba po bisotolia oyo eza po na bino soki ale mungu wana akozonga normal lendi au dimanche au frane na ngana bande ko sa 470 personnes ou 480 personnes. On va aller au PSA, on peut respecter pour au PSA. Colombie? On va aller au respecter pour chaque qui l'aime. Donc, la semaine, on peut à 450 ou 480 personnes. On va aller au PSA 470 ou 80. 470 ou 480 personnes. Shalom peuple de Dieu, partout dans les quatre coins du monde, c'est votre humble serviteur, le frère Jires Mokwa. Nazana essaie de présenter encore une fois l'émission de Mokola, la vérité spirituelle. La Bible nous dit, vous reconnaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Solonde Kangolaka, Solonde et Fongolaka, à travers votre chaîne Faisons du Bien TV, dans le bac à tout, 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 dans le bac à travers notre chaîne Faisons du Bien TV. Un grand merci à tout le pourquoi pas maman Yuna Villa personne Deborah Lusavu Jenny Bangala Masiambi et Kambi Jise Kiakala depuis Matadi na Pesio Bambote pourquoi pas mon frère Yves Ilos Ilonga Deko Ilonga Ibenge na Pesio Bambote na opona assistance na ainsi que mon équipe technique Mobimba na Pesio Bambote. Aujourd'hui je ne suis pas sur ce plateau, je suis accompagné avec l'homme de Dieu mais par téléphone, c'est le pasteur Bernard Mouzayadi. Ensemble Tozolo Belanae et Loko Oyo, c'est une histoire vraie, comme je le fais avec notre invité. Mais tu continues dans Moutou, à Outa, dans Viwana, Azalaki occultiste, Azalaki magicien aujourd'hui, Azal serviteur de Dieu, Onzamba Salie Ngolu, Azosala Moussala Nzambe Mounene Place, Azal pour ne pas plus commenter sur lui, Nazal Ratana Solola Kanaye, Namona comment, Azotiaba image, Nainenga Azot travaille, Bissika Zali, toujours découvrir ensemble. Alors, se représente encore Yemoko. Ce qui n'a jamais parlé avec mon réalisateur. Nakosenga, Tokotisa,
le pasteur Bernard. Bonjour l'homme de Dieu. Oui, bonjour, bonjour papa Jires. Bonjour na monde atie, nyonso obazuita ya kulanda pasteur Bernard Muzachi na journée alelo. Merci l'homme de Dieu, un mot pour na batu nyonso bazuyo lelo à travers notre chaîne Faisons du bien. Bao balanda ko déjà ba yebio. Kasi bao ba moni ombala liboso na katia chaîne bisolo ni no senga na bango. Oui, na ko senga na bango ba s'abonner parce que Bible lobi na Osée chapitre 4 verset 6 ya lobi batu na bazokufa pona kozanga koyeba. Oh mutu oyo azobungisa bana na Nzambe, nzela c'est le diable, Nzambe asala biso ngolu tokenda pembeni ya diable yoyeba se na ndenge Moïse akota na nda kwa farao kwa yeba secret ya farao esala ke un jour Nzambe abenga e abimisa bana ya Israel et d'Egypte. C'est ça le problème ya ngonde za ke ngonga o bana na Nzambe fo bazwa boyebi bakozwa boyebi yango na nzela ya liloba na Nzambe et puis côté moigné misala nini oyo tomona ke yango epa ya Satana. C'est ça le problème. Merci l'homme de Dieu, au nom de chrétien, on ne peut pas commencer cette émission sans pourtant te dire qu'on a beaucoup en Zambé. Toba na lo sambo bon toko ta na émission na biso mokola lelo. OK, to sambe li Nzambe, ya we Nzambe na pambo toko na yo parce que olobaki na baye koli aller partout dans le monde. Yango lelo obenganga pona tambu sa sango malamu na mokili mobimba na présenter émission na maboko na yo kaka ndenge tozo sala émission oyo mutu nyonso akoyoka yango Seigneur asuka na koyoka te mais akangama na nzela na yo oyo pe akolanda biso na journée ya lelo atazalaki ndoki atazalaki marabu Seigneur nalobi kota na kati na ye kutana na ye ndenge okutana na nga kutana na ye ndenge okutana na apôtre Paul po eke liloba na yo ekenda liboso grâce na yo se manifeste na émission ya lelo na kombo na Yesu Christo. Amen. Amen. L'homme de Dieu, c'est la toute première photo salanga na émission question-réponse. Souvent à la routine d'avoir témoignage. Tout ici. Pour la toute première fois, bon, pasteur Bernard, vous avez un sorcier magicien. Vous avez un qui a âge nini, petit âge nini, vous avez qui délivré. Oui, na zwaki kindoki na aja duza na zalaki ne marabu sorcier parce que différence ces alagawana entre marabu entre magicien entre sorcier différence ces ali pour exemple nous sommes à marabu exemple nous sommes à magicien exemple nous sommes à sorcier exemple nous sommes à marabu sorcier soko yoki mutu babenge magicien sorcier soit des sorcier marabu sali ezana mutu abandaki na sorcellerie. Après qu'aussi sa sorcellerie a matière comme marabout. Et ça, nous avons un kindoki, après qu'on doit être comme magicien. Et ça, nous avons un kakambara moko marabout. Mon soupe a soupe n'est qu'un sorcellerie. Mais nous avons un marabout sorcier. Donc, nous avons un marabout sorcier. Oui, c'est ça le problème. Donc, tu vois, vous avez un kindoki, tu vas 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 un kindoki. Non, la bandaki na sorcellerie à famille. Ça dit mon toilet sans qu'il nous ait qui banda à Kokonabiso. Donc il y a Zalaka Zida ya bandoki na province orientale. Oyo komi lelo babenga yango chopo na vila Kisangani azangi moseka kindu manyema parce que na makoro na bayokanaka na sata bayokanaka soki akomi pena okufa ifaluka mwana moko na kati ya famille akotikele kindoki parce que toza na trois sortes ya kindoki na ebisaka bato sorcellerie ezalaka héritage kindoki silaka na famille te ndenga na bongoli motema boye kindoki visili na famille na ngate mutu moko akitaneli titre wana donc tango ya moni ki alingi akufa nde lokola yo kanaka na satana kefaluka mwana mongo na kati famille akotikele kindoki nde ayaka kopwete ngai kenazala gouverneur ya kolisaka baninga kindoki na ekole. C'est ça le problème. Donc ngana lia kindoki na sase ke moto ye moko azalaka ndoki ava tango sikoyo alingi akufa azisiko charge wana atikelinga ponga nazala na droit ya ko kontrole famille lokola ngapi na koma delivre esprit wana ekitaneli mpe na mutu moko oyo tobenga bango bashefu ya basorcier parce que toza na sorcellerie ya kutime ya famille yango ezalaka ava yokufa ifo moko ya famille azala sadi kindoki ya libota toza na sorcellerie ya nationale na internationale. C'est ça le problème ce que vous avez qui sorcellerie familiale
Oui, na bandaki na sorcellerie ya famille. Après Sima, na isko koko ma sorcier engagé. Parce que tout ça, na na sorcier, sorcellerie ça déjà sorte de les journalistes. Oui, bon, mais ça qui est tout le baraka, kindoki ça na ba grande. Tout ça na mutumzu ça na sorcier utilisé, sorcier envoûté. Et puis tout ça na na sorcier engagé. Tout ça na bando qui mutumzu amène ngongo ba réparateur. Donc ma grande des awana et belé na kati ya kindoki ka to binga kindo. Donc ça même nous sommes na kati ya sorcellerie inconsciente. Donc azala ka ndoki te meto ngai na tawana za kindoki na koyana lati longi no papa jires na lati ango peza na kapu mon ba famille na yo pe na tonga muto na bingo ndoki me yo za ndoki te. C'est ça le problème. Donc ba sorcellerie za na ba voler et belé ma case na éviter si je ni nyoto tele milango le loto lo belango kaka. Merci Pasteur Bernard. Tout le bilan, tout ça que si quand tu bêtes à casser, t'es pas bandé. Tout le coup mis à la kindo quitter, tout le coup mis à la bandeau quitter, tout le coup mis à faire un magicien. T'es cassé tout le bac à pas mettre tout bisonner autour de connaissance pour un bateau bas fréquenta bas monde ouana parce que ça Pasteur monsieur bête à casser monsieur la délivrance que mon tout soit bon le mutema et s'il est tiré bon mais bon tout là na Pasteur Bernard. Alors, malgré ce qui nous a été délivré, si nous avons tous les ressources dans la famille, nous avons hérité de ce qui nous a été délivré. Nous avons hérité de ce qui nous a été délivré dans la famille. Parce qu'avec l'homme de Dieu, le lobe de la kindokite, kasi, tout ça, la pose à toi, et babilo, qu'on a pour nous permettre de se faire mapper fort spirituellement. Parce que le lobe de la mingue, c'est une histoire vraie. Avec l'homme de Dieu, il faut vous expliquer comment ma camboane est salemaka. Et cette histoire est salemi à la ville à Kinshasa, na komi na matete, c'est vérifiable. Et ça, c'est ce que je veux dire depuis janvier. Et ça, c'est que salemi tellement trop, mais selon moi, comme tellement belé. Tout ça, c'est que je veux dire que l'homme de Dieu a expliqué que salemi à la ville. Et ça, c'est ce que je veux dire. Quand na komi na matete, tout est en voiture. Pendant que tout est dans la voiture, moi, je suis en train de me faire un peu de poche, un téléphone. Je suis en valeur de 200 dollars ainsi que un téléphone. Tant que je suis en train de me faire un janvier, na mois de mars, moi, je suis en train de me faire un peu de poche, un peu de poche, un peu de poche, un peu de poche. Moi, je suis en train de me faire un janvier. Toba comme na la police a bino ayibanga mbongo na ngai 200 dollars na téléphone yango na yo porter plainte ça fouti pe conscient na ya plainte bakangi mutu batie na kasho famille bakio benga famille ya mona mobalo bakanga ki ye wana loko ba yebana ki non to ke nto solo la niveau famille la police pe abino bokino solo na ninga famille ya habité mutu ameko tsa likolo pa na bisote ba biso ba to pe so mbongo ndambu bongo ndamba habite ndamu pe na zo te fona zo mbongo nga mobimba aboya biso boke pa na biso na tini mutu ta kende kuna awa pe na aposa te me ba complica ki abisi avana ke ina oya pe disusute aye ko kende famille ya mwana mobali wana ba ke na niveau ya famille ya mwana mobali wa kufa wana non te eto solo la mwana na bino kangisi mwana na biso te mwana so deja kufa banda janvier to kunda epe déjà habité à kangisi mona na biso ndeza boto to futa bino mbongo habité ba famille pe ba boyo zo mbongo na habité boyo no sila na makam na bino ka ndebo sela nini bo bandaki ango kuna lobi na mwe landi ba moni convocation msusu ye pa mona mobalo azaka na kati ye kuna na kati ya kasho mais convocation msusu ye na famille na bango afundi lisusu place moko l'homme de Dieu bible et l'obel biso les réservé des hommes de mourir une seule fois après vient la jugement si ko oyo muta kufa akomi ko bima boye pona yo réclamer o eza ba mbongo na ba ibaki eza nini o ezo le kawana. Oui, merci papa Agires. Et ngai nazalaki ambassadeur ya Sata na sali pa ya Sata 11 Sata zokinga na aja 12 na sali 11 d'expérience. Sata na maka mutute ndanga malamu Sata abomaka mutute sel mutu oya longola bomo ipepe mana via mutu ezaka ka Nzambe oyo bomona ka kibatu bakufi za ka déplacement. Na ngina fere voir au malam na banana na ngai. Ngai
ndenge na kutana kina Satan moto nyonso azana monde ya mulili tango zokutana Satan eloko ya liboso bakomema yo epa ya basava bakomema yo epa ya demo ya dédoublement babenga ke na kombo ya master wall uswate marco ba demo ana mibale bangonde bakotala soki nzambe alobaki okosala 50 ans oke kokutana na Satan na deja osali 20 ans na mokili otikali na 30 ans na yo una na deuxième monde bakokabola 30 ans wana bakopeso 15 ans okorenye na mokili oyo 15 ans pe oke kotravaye kuna lokola ngai to sinyaki mikanda na Satana ke soki na kokisi karandeza esenga na mokili na kufa bato bamona kina kupime na déplacer na ke monde a ténèbre parce que moto nyonso misala mabe oyo akota ke pa Satana mukolo ya kukufa ayebaka jour ere na date na seconde oyo kukufa na minute nango siko yangane ngana kufa ndenge nini yangana lingaki na salisa accident aksida oyo nga na kosala bakomemanga na hôpital kuna na hôpital malade komata doke bakokoma na nivo bakatinga lokolo lokolo na nga nde ekokende monde a ténèbre liboso mbala nsima na koya koloba motife ni benga bakatanga lokolo mpe ndeni tobanda kosala aksida omona moto akatana loboko moto ezalaka nini après kokatanga lokolo wana bakokatanga lokolo na tiki na deza deza wana na obanda otambola na babeki soki ekoki susu inane lokolo wana ekoprovoke nga makasi soki eprovoke ngai na kokɔta na provokation apanda inane wana mosuta wana akokisaka kara ndeza ndene ngai nakufa nakenda monde a ténèbre kokufa te nde oyo nabengango nadéplace na monde a ténèbre kuna nde bayenga baponelanga musala oyo na kosala ndenge oyokaka nguma asanzi mbongo nguma oyo asanzaka mbongo aka nguma ya solo te eza lokola ngabo na bomi moto ya fami na nga nde tobalusi esprit ya serpa ayaka kotikelanga mbongo o portefeuille magique o chenete magique eza moto mobimba nde babomaka ye mena na eloko oyo emisio otuninga lelo yango eza nini wi soki ndeko wana afundi mutu c'est vrai maintenant on peut se rendre à procéder mibale et loko ya liboso eza na bato mosusu babomaka bango tango bomi ye batikelaka mutu panda 3 mois uswat bakosala nini soki obomi mutu kodo babomaka mutu ebungi mutu wana po teka ye kozala problème poke noteke na deuxième monde kozala problème nde bokomona motu oyo bateki ye te bokomona esprit na ye ekomi kobima na ndako azoya le biloko azwi bilamba bato bakomi komona ye baeveni wana seke motu oyo abomaki ye nano ateki ye te kode wana ebungi soko kode wana ezongaka ifo basala 40e jour ya motu wana nde nabendaka bana nzambe matoyi ebele na ba 40e jour esoki motu wana babomaki ye bateki nano ye te bakobanda kobimisa ye na mokili aotambola mena ndenge aotambola akozala na ndambo ya boyebi tozolanda yo akozala na ndambo ya connaissance sikoyo na ntango akobima na mokili aye neti olobi afundi motu wana wi akofunda ye mena après kofunda ye soki akei akozonga kaka na monde a ténèbre mpo bakanga ye bato bamonaki abasalaki erreur soki balingaki azonga na mokili mpo alibela parce ke akufi nanu te bazongisi kaka nde bazongisi edemo siko bato bamonaki ye probleme na bango ezalaki nini lokola komi teki ye te balingaki bazwa tonga soit gilet bazokisa ye makila muke soki bazokisaki ye muke mbe motu wana alingaki susu alimwa su te mbe alingaki azonga siko moto vivant ne stilo biso toza mpe abiki susu na siamoi sadi soki akikufunda ye
ba de problème ba kundi elobi elokote elobi elokote soki ba bomaki ya ono lo no lo belo terimi bale soki ba bomaki ki moto da sacrifier nano moto na ke kote kai na monde tenable te moto na ko bando tambola tambola soki peza ke moto ano afundi mutu ye moko akota ki kisa za ki mutu mabe na monde tebe nano ba lukeli musalate akoya na mokile ta ke demo Donc, à comme il na batu, ya on a battu mususu. Ah, na mona ki mutu songolo, na mona ki mutu boy, na mona ki mutu boy. Seke bazonga kana mokili. Kwana na monda meme ngai. Ngana zago sani. Ngata una tata una bomi tata mwasi na ngai. Non, mais tata mwasi. Tata una bomi mwana ya tata mwasi na ngai. S'il vous plaît. Yesko abota bana ni misatu. Agana bana mbale ya yeko bote ya misatu. Bebe na zagi na 3 mois. Tanga na bomie nano na teki ete chaque fois zai kubimela mwana naye na butu azoe bisa mama na robi bo pesa nga mwana na ngana kenda naye ai ndenge mwana na Allô Na loti lelo ke nani fulani ayaki kosenga nga mwana na loti pinana ya osenga nga mwana or ya iko senga mwana ni na nzela ya solo suka suka nga moko na pesa ko autorisation na lobi zwa mwana nayo mwana li mwana ndako lete ya sala kete ba yeba iska mwana kenda te lelo ku tuna ba témoignage bwende na ko globalika bwana donc aya pesa ko china ndako na pesa autorisation meme mwana naye akei naye meme na mokilo ba yeba ki akufa akena mwana wana api akende na deuxième monde azo mel sa mwana na libere Donc, nde kwana na evenimo elekani, c'est vrai. Na niveau monde atteneble, et sali mabongo, ngana sina sala nguna batu bele. Ngana zaiko sala nini. Ndengo za boy, yoto surano papa jires. Na kweko sala meme, kasio. Na bendi elo ngina yo. Na lali sio pongi na moi. Ndengo zana na lali sio pongi. Me mutuana alati elo ngino papa jires, akei place ya fiancé na yo. Ba sololi na ye, ba kambonyo sile kalibe sote pe kukushe ba kushe na ye. Sima a rekipere tuale ya makangu na yo. Na tango ya kosele longino yo, yo zana kacha pungi. Ako ya zungsi longino yo. Muto kuna, ako mwona kaki, to sola na papa jires. Oro, iza papa jires te, iza moto deja kufa. Meme na bamboka neto za bato ba kufa na butu. Baya kachina bazando kusumba ba kwanga. Kusumba ba mbisi parce que bato ba mumabangu iza desort izara muto ba bomi ba teke na monde tenebre izara muto msusu na koko boma batu na nga na che bango na zamba ba katelanga ba bilanga ba peshelenga ba mbisi ba sela kanga musala na ba butu na ba moyi so bato na ba kufate bango na tango na zaki kukamba bango bango condition za ka moko opesa bango biloko na bango balambi me ba kutia ba mungu abetubenga ngo ba mungu wa basenzi, ba mungu wa bokoko, bango ba liya kango kuna na zaka. Soki alei mungu wa ya vwa normal, o biso ba tutolia kana sea mwe, direte mama hele ya mutuane kuzunga normal, pe omoni mutu abimi mboka, o mutuane kufaka bakundaye, asala seka, diza, venta, abima mboka, boka mwaka yangote paske, mokonzi na bangundi asala ki ere, petetre ye mutu abandako lamba, azwa mungu wa poto, unangana bandoe biso wangu wabibi, oyu lamba po biso tolia, oye zapo na binu. Soki alei mungu wa wana, akuzunga normal, doke satana boma mutute ba deplasa kande batu meme moto ya kufa ndengo zana na opeso sinyo kwe kwewe ba kendeni plasa mutu ya kufa zali omoni moto ya kufi ba mona kaete yenda mimoni sakana batu landanga malamu ba mona kaete yenda mimoni sakana batu sadio kubanda kwa mona boy na tango zo kende na nzita ozo na nangabia papa jire tozo landa yunga mogo tina ba telespectateur ba internet nyoso tozo landa Ok, merci. Donc, si vous êtes en Zela, vous commis place au moto à Koufa Zali, à Télémi. Vous avez commis mon Isanayo, à Kobeta Okura. Kura mwoko satindeni, ndo komono leki place ya noki zote komyo malil, mutu komyo kilo. Yeba ke moto ya kufa azawana, aboi komimoni sana yo, me osantiri muvema nae. Donc, événement bon moni angwe le kai na Kinshasa, c'est vrai. Et puis ndenge le kani wana, ndeka bato balobi a ozonga sute, wane rate na ngoli bele kei, kaya li susu.
et raté pour et boya ka panique et boya ka panique parce que c'est déjà panique na niveau ma tete kuna aozo soute ba mon eli soute aoya soute wana taba sendeni nya oyate aoyate maintenant ndenge zala ki wana defo na bango ezani defo ezate po bye bye te me bazo sa ke gilet o moni soko kina tambula ba magaze mazema ya koma na ngaki chasate yo yebi bakin tambula na magaze moto ya kufa meme na nzela meme na magaze so ba boma e bati na magaze o teke la ba po bilonga na banepo sala yango na opesa na batemoje na ngasima bango soko yo na moyi miso ya bino na ye neti moto ya kufa noza papa jires miso na yo na moyi soko tali moto ya kufa ya kolongo talo miso ya mino ne kuta na te ye fwa cha mutu na se meme uko kendo sombe loko na magaze ako ye miso pi me auko kateke miso ya mino na ye tala na akute ya kake longi na se tamu wana banzo uko mwona batu wana batambu waka mingi longi na se paske liniere ya moto ya kufa na nute e beta kabatu ba kufa. C'est ça le problème. Merci l'homme de Dieu, tu as une explication à la mission parce que l'explication moi tu betana nous avons vraiment des histoires où est passé moi Mikolo on a carte à ville à Kinshasa et ça une histoire nous suspect les cas qui serait ba carte électeur hein tu vois pas sur la carte électeur et ça qui n'a pas na basi mi balé moko a foutre la lupango moko na muninga na lupango ba fimo ko boy. Ce qu'il y a qu'on a place à Kenda à Bota, babima déjà le pango on a pendant que Bota a créé qu'aux carte électeur. Tant qu'on bima le bureau de vote, il y a aux carte électeur. Coute un affiche on a musus. Bah personne ne peut pas monter. Mais c'est non après nos carte électeur la facilité faut en azem ou bien zamkolo ou bien aux anamo on a bébé ne va pas passer la carte électeur la facilité. Tant qu'on continue la carte, abîmer ses avant et d'un après la moi na nos casina coute un azo carte électeur. Tant qu'à côté, à qui vous avez carte électeur, il n'y a pas évité que fille a joué moi l'année déjà Koufaki. Tant qu'à côté, à carte à bureau de vote, il y a tiqué liban, la monique moutoubana côté qui a oumeli orbima. T'as côté pour la vérifier, ben c'était moutouana déjà bimaraki. Or, abiminde n'a été mis à porte, ben déjà bimaki. Abino, on a foutu la panne à bon, et bien à l'année, on a un dap. À l'année, on a un dap, on a habité moutou, l'oukana déjà Koufaki, lobby. Tout y est pénal mort. Oh, on a tout ça, n'est qu'à si quoi, tout ça. Na pense que moi na babi déjà tembeto ke na morgue ba comme na morgue ba fongoli pe ba monier yeyo mena moi na bébé na mutu l'homme de Dieu est-ce que on ezaka ka mutakufa ki to peza génie ni oeleka na kati wana oui omoni ndenge mokile na babibe mena ah nzambe na ngai nzambe asunga Kongo omonde bukina babibe mena ba morgue kaka nao mtu babomie sobo kote na morgue esprit ya mtu wana ibimaka esprit ya mtu ibimaka esprit ya mtu na tangu ezo bima no omoni na lo sapi ya boto eza to sungara bana nzamba omoni nde toza boye na lo kolo ya droite monda che mombeka na ngamalamu na lokolo ya droite na lo sapi ya munene wana nezala ka porte otu bane kokote esprit de mort ezala ka porte ondo ka bimaka parce que ndo monde to boy ndenge ndo ka mako kinikoloka ne chinga ka bandoloka na kulala na butu na nzoto ta ngomu ngongo kindoloka na sali vocation na balusi esprit nanga na koti siangu na kacha nzoto apuku na obima ndeni na obima kaka na lo sapi wana siko ngana baluki puku uyo ka babaluki puku kasaka mtu ndia sali forme baluki puku te na zwinde na koti si mulimo na ngana kacha ya kacha zoto apuku ibi mimi ndenge nini na ko sali vocation na tango ngana zokenda so mulimo na ngane kufi na tango boko mona kor na nga sadi oyo ile karanga na bato bakufa bakubende esprit na yo sadi esprit e komima soki pe esprit bimite bakubimisa ye moko mobimba abimi mobimba aye ne vraiment ne chozolo bana ozolo bawana pejeje bakoti nde miso alobi kende na minute oyo okende kozola biso mwana songolo swati etoile ya mwana ba mona kezongenga akolata elongi ya mtu wana oyo sera na yeba kesero ndingo lobi aye aye bisiye alobi na zana bezo swato pesa amona ndingo beti disolo na tango ya pesi ye mwana
directement mutuana akoli mwana mwana ke otika mwana na deuxième monde parce qu'ils ala zemi oto bane kolimu sa bazemu ebima kabaso aso pa zemi monde za ka monde moko abumba abana wana monde amu strong pa de mo abenga kena kombo ya Marie Magdala ona monde te bazwa ona monde bazwa lola Maria mama na Yesu peut-être peu cause apende ko ana kufa kiwa na te mebalati ilongi na ye sirena ko utana monde tenebla tali ke muto pona longa ye na kolonga endenge nini na kolonga e a travers ilongi ya muto songole ba mendika ke longi ya muto ano bino momona ke akufi aye kozwa mwana sadi sata anaba demona e balata kabilongi ya bato hopitale moko eza awa na nini awa na nini na na nini awa na Kisangani babenga ngo hopitala sekatene ngana bana ko sale evenement na hopital omoni ndenge ba mama babuta kaba ngana zalaki ko sala chaque fois soki moto aboti tellement azai komela mingi makila ba bebe soki mama mwana na ke kusukola ngana zalaki na basirena nga akolata elongi lokola ya mama mwana ayena hopitale abemi mwana na tango azombe mama mwana akozwa lo sapi na ye lo sapi ya mwana achango na munoko demona nga afibi yango na kati ya hopitale na tango afiba yango azu alali simona na hopitale tango ka afibi yango demona nga kobima wana mama mwana ke usukula metango demona nga kotaki ilongi ya mama ya mwana tango afibi lo sapi ya mwana demona nga ke via mwana wana mobimba yo mobocho zola nanga mwana wana kubanda kubela pasi nyoso makila na maesili nzoka ndenge afibi wana ate deja singa ya kindoki chaque fois ba obanda ko bende makila chaque fois obanda ko bende makila metango demona nga kotaki na hopital alataki elongi ya mama mwana wana deuxième ngana zalaki na ba demo obosala ba operation ba osala ba operation ki docteur nzoke za docteur te papa sigires ba témoignage za ebele oba 4 personnes bongo na famille na ngai 4 personnes na famille na ngai na zuba de on balati longa docteur na hôpital général ne to sala bon po ba hôpital général ba bazala ka ebele na délégué 4 démons boki ne bo sala opération ba lati pe milonga bato lokola ba docteur zoka ba docteur o ana bazaka na hôpital ba on bazala kite ba ye ba sali moto opération ko sala moto opération sili moto akufi na boma 4 personnes na famille nga sa côté ya bato mususu na kolata bilongi yana ba témoignage eza ebele ya style ya kolata bilongi ya bato sadi na monda tembe balata ka elongi ya mutu pe bake ko sana ngwe loko moko est-ce que balata ke elongi ya mutu nyoso eza oyebi nzambe za oyebi nzambe te balata ka elongi na yo omoni promi za nini s'il vous plaît omoni tango nimeli Yesu Kristo izalaka kitoko sikoyo satana emisaki biso boy alobi moto oyo azana content na Jésus Christ bokolongo tu izalaki satana emisaki biso il faut to kat ba Christ to vie de prière vidi okondi ba Yesu lelo me otambula kana nzela obanga nzambe te na kosi yo te sataza na drozo ayo me na soki oza mutu oyo banga ka nzambe satana po azo eza probleme ngana ana mama moko ao awa na Kisangani na beto te mwanja mama na za tilelo azali daer na okindo tale na ndangu na okangaka foto na mama na otinda ka foto ya mama wana probleme mama ni za kani mama wana ta ngana za nduki iglisi na bango banda kufutela abantu osala société moko eza na Kisangani abenga yango blalima bato bayebi Kisangani bie baola na nga na ta oyo abantu otravaye na blalima société esalaka basikle na ville ya Kisangani mama wana sikoyo azali na eglize baosambela paster yana eglize ya bantu ezalaki bazali kofutela paster yana alobi mama alobi na eglize pardon alobi tozosala collecte tosomba lopango eglize lopango bango balingi basomba eza concession ya vide ne place bandoki ya prove ya ville ya Kisangani na komine ya chopo babandeko ya kokuta renyo na bango na lopango vide ntango paster aosala collecte mama wana alobi boyabi paster omitungisa te ngai na opesa mbongo mama atelemi ake paster abanji obondela nzoka na eglize ndoki azalaki
ndoki ayoki makambo nyonso komi na butu ayopesa rapport alobi tovandi ya mama songolo alingi asomba lopango eglize bandoki baluki baboma mama na esimbi te baye komona nga wana naza ambassadere ya basorcier parceke nga na bandeko kopesa sata ofrande de lendi au dimanche il faut naboma valeur ya 4-5 personne na kodirige bapei nyonso il faut nombre olobi combien lendi au dimanche ofrande na nga na bandeko sa 470 personnes ou 480 personnes. On va couper ça, on peut respecter pour couper ça. Colombi, on va neko respecter pour chaque qui l'est donc la semaine moi on peut ça 450 ou 480 personnes. Nazaï couper ça 470 ou 80 470 ou 480 personnes par semaine. Par semaine, lundi au dimanche. Parce que Nazaraki, ambassadeur à Satan, a contrôlé l'Afrique centrale. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Maman, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Na sala efforo, na lukala boma mama wana, na longa ko boma mama wana te. Ti lelo nande na kuma museli ya nzami mama na zali, na kenana nda kone na fuka wana bi mama limbi sangai. Tala to salo evenema bo evenema bo evenema na kokanga ka na okine pa mama na na osenga ke mama na sepeto kanga na foto na okanga ne foto na kochinde lo pona nini mama wana azai ko sala nzambi pui asombela eglise lupang nzamba kanisi bola mwana elo mama wana azali na za ba temonage ebele ona batu basela ka nzambe stadi sata azana technique oya ko ikolonga na ngoba krete odomo mais soko za na Yesu Kristo pakolonga kozwelongi na yote mais oko yamba pe Yesu Kristo etambo elino na nzambe oyami Yesu lelo yoana na milangwa moyibi kindumba po yamba Yesu yango yi sata olongo tete ezaba na bantu msusu oyeba ango lelo ezaba na msusu pesa zaipe yaba tangi boye au nom de Jésus au nom de Jésus. Mais mon Dieu, Dieu parce que bien là, pardon, mutuna mogo eza awa. Mais ceux qui balataki elongi ya mwana mwasi wana ndenge expliquer biso. Mais ndenge nini kor ya mwana na bébé et qui ko se retrouver na morgue esika mwana mwasi wana azalaki na kati ya morgue pe nso tuné ki se retrouver na kati ya morgue ndenge. Na lobi boye, procédure za mibale. Peut-être koza la ye moko batindi. Soit te koza pe balati elongi naye. Ozo comprendre nga bien. Ouais. Ce nous autres on a un bébé qui est retrouvé à quatre morts ndenge nini. Oui, ça tine batinda ki balobi kende kozwa pana. Ozomona, lokwa batindi ya kende kozwa mwana wana. Ako kende kozwa mwana wana akuzunga ne mendege nga na yebi. Mwana wana. Soka kozala na vie. Maele ni kuzaga subiete. Parce que mwana na kufa kipi bakuti na kati ya morgue ya kufa. C'est ça le problème, ça dit ba récupérer ba esprit na bango mi bale ba corps wana ba eko chango place moko. Omoni morgue, morgue oto benga morgue. Morgue za monde mobimba na vino pe na sungi monda che mumba nayo pe papa jires. Mukolo moko te kuzwa mai ya bebe so pango na nzela eza mai ya bebe. Sali kanye ya bebe na bamba ya bebe da morgue wana za na misala makasi na mukila muli pesa la kai parte na monda chipoy babilo ka bodi bja ba maya ba bebe wana musukoli mwana nayo popesi ka mduke ndo bwa sopela nga mayo usopia ngo na nzela usopia ngo ne kunde ya ngo batu bele ba kababa ba botu ba teka ba via bane bele sanga na koye. Oui, merci nom de Dieu. Tozoko bana émission na biso dernier exemple ya likamu mususu bongo to chité a je crois que les émissions mo eza tellement mulai bongo to zwa conclusion na yo men on singa na régie bo bakilanga quelques minutes pour na moi toute petite histoire to ki o polo bien lo romo bo ya okino sel sa bat mususu ba travaux forcés na kati ya zamba bazwa mili mo bat mususu ba ke ko sel so travaux forcés na kati ya zamba histoire mo pe zongeli ngai fimo kwa kufaki bakundi yepi mais eleki bané ba moni mwana mobali mwa ye na famille na bango no ye ko bala mwana ayo ko bala fi wana ba bino mwana so deja kufa abite mwasi na kufa te tozalakane na boma
babite mona na biso habito za lakane sika moko na kendaka na monaka ye awasa bilanga bilanga bandeko sala bazonyo kola ye pa noko na ye noko na ye zonyo kola ye awasa lise bilanga yango na mona nengo susu wana na kokaki te na juye na kimisiye tozane sika moko to botabana mibale bandeko mabi on nenge ni ndeko na biso akufa azana ndako abi wina tiki na ndao ngana ikapona pesa mambongo alibala nenge zalaka abi mwasi na tiki na ndao otoko kene tomo abi tofuta transport to ba kepe ti boma ba kuti pe mwana mwasi avandi na bana ne mibale babi oh yo komi andene pote okufa to kunda abi tenga na kufa tenga na bimaka noko ndaiki kozwa ngai to biminga na yeti to mata transport ti to koma na village moko akoma osali sanga ba misala makasi nde mwana mobali oyo ayeki okimisanga mais pourtant ye kuna na mboka na kin awa bakunde l'homme de Dieu yo lobi fo kozokisa mutu ana pota pona atikala kokati ajile tubie ko chuba etonga pona atikala mais ndenge nini ye ba chuba ki etonga te kasi bakimisake na ba travaux forcés pona atikala vie sokola nyinga ni bande malamu na loba kiboy boto ya kufa soki aye sobo lingali mwate soki olingi ali mwate ifobo sa nini bokata e gilet ya mibale na ebisa ko boy bato bachaka bango na zamba okoyebisa ye boli ya mungwa oyo te boli ya oyo sali bango kalia ka mungwa ya boko soki alei mungwa ya voix normal mutu ana kobima mboka omoni mobali wana bibisa ki ye peut-être lo baza mutu mystérieux sadiri soki aza mutu ya bolite me aza mutu aza na bakisi na nzoto epo aza mutu oyo poso aza na bakisi na nzoto okokai na sorcier bokesaka na ndoki po ndoki aliaka misunya bato yo liaka yango te me bokozalaka binyonso ndenge moko nde ye ayokeli ye mama oyo ye ayokeli ye ayokeli na sasi nini aloba kendeki place amoni baonyokola ye nde atiaki mungwa wana so ate ate ye mungwa wana na munoko nde eloko esaleki abima ne mboka pe akoma mwasi na ye soki bongo te procédure mosusu nga andima yango te Merci l'homme de Dieu, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre mission pour aujourd'hui. Mais sort ya mwana mobali oyo bakangi sakiwana, sort na ezanini. Ce ka futi mbongo wana kobika tope réclamation liwa moko eza likolo na yen. Ezo dépend esko na mokolo mbongo wana demo wana. Mais demo wana ezo tala esko problème na ye. Maintenant eloko tokosenga ba makambo a bongo bazwa garçon wana ba mema ye epa ya ba serviteur de Dieu afa na l'église ba bonde la po na ye parce que ndenge esprit wana ezongi nde kaka erevese aoyaka lisusu te ata bote garçon wana na prison ata 30 ans mokolo mbongo wana akoyaka lisusu te nde ka bato bayebi deja akoyaka lisusu te et puis soro wa garçon wana aza liboso atiyo kufa pe bomo ezotala ye wana parce que mokolo nyongo deja akoma ne demo a part ko kimile pa na Yesu Kristo via ndi kwani za na danger soki alinga za malamu akenda na église basala nzambe ba sunga ina ba prière peut-être par la grâce de Dieu nzambe ko se le grâce a oza anima Merci l'homme de Dieu nde na osa no mission awa ba tonde linga pene bele bazoyo kanenge nazo sala no emission donc ezo leki la bato bele makambo zo lo bawana donc nazana bato bele bazola nangai derrière la caméra ba bina be obeta no cete place ba comprendre lo kwa malamu te muto ba kozoki sa wana wana bande ko nde bazo tina ngana tuna awa bazolanda muto ba kozoki sa tope oyo wana ba kozoki sa e akotikala na bomo ina nzoto na biso nde tozaboye parce que ye debele ki la bato ba biye deja bakundiye soko ya kotika na bomo itong ba kozoki sa e akotikala na nzoto na biso to akotikala lelenge ni akotikala na nzoto na biso normal akotikala na nzoto na biso kasi bonde bakundaye nini esalaka ke moto bakundiye bomona lisusu ye prome eza nini différence eza entre moto oyo nzambe moko akokisi ke date no okufa okufi na 70 na moto satan abomie nalobelaki ono ebandeli ke sata akabolaka mikolo ya vie ya mutu omoni ntango mutu babomie babatelaka esprit ya mutu na ntango baokende obimisa moto na cimitière
basalaka évocation to mimisi koro wana tango koro ebimi place basamisaka eso zola nanga to langi osiko a malamu bazwaka esprit ya moto batie na kati na ye ndenge eza nsobo zokisa gilete akozonga kaka na age oyo na nzoto aza nango soki akufaki na age ya 20 ans aye kobima na 25 ans soki asali kuna 5 ans akokisi mpe kaka 25 ans sadi ndenge awa boyebiki moto akolaka ye mpe azokola kaka kuna bongo eloko moko eza pome eza nini omoni ndenge eza boye ngai soki naki na matanga moto akufisika po bandoki babomi ye soki molimo ne eza wana ngai nayebi style moto akosekwa sa probleme wana osala losambo to osala bapratike bobangi osala kuna eza nango nano ata losambo te omoni soki moto akufi basalaka nini bakoki kozwanga susu molimo na ye bakoti yango na losapine ya mobali soit bakotia yango na nini na nini na se alipeka na ye soit moto moko soit bakei nango na zamba nayebi te nasalaselayo emisio wana ye omona nayebi te ngo kaka omonaka komonango ya mosusu okei na nini na matanga omoni ebembe ya motu lokola moto alali omona ebembe ya motu lokola moto alingi aseka omona ebembe ezotoka ebembe esumbi ebembe ezalaki bien evimbi kaka mbala moko boye biloko na siko esalema bondeni eza babiloko mombelekana nango na monde ya sorcellerie c'est ça le problème. Merci pasteur Bernard bandeko j'espère bozwi ba réponse baoyo baza na nga na plateau awa tika na esebi noti na osala émission boye eza na bato pena batondelinga ebele awa bazotala omoni baquestion nangi na kati émission me bazotindatinda kaka baquestion na bango mpona affaire oyo eza pena mwa makasi ya kolobeza ebele kasi tv eza ngonga soki nzambe asungi biso botinda baquestion nayo mpe moto ozotala biso libanda na mboka atinda baquestion na minute oyo nazwi bino pasteur bernard parce que toza na programme na ye azoya ville ya kinshasa awa mpona bademarshe moko me abi na ozalaka na frère jiras bongo te pasteur bernard tozala nayo donc anopeza live pasteur bernard abi azoya alingi mpe azalaka aloge pemeni place ngai naza po atokutana ne pambapamba donc pasteur bernard okanga nga na otage so aye kinshasa eza na mois de mai oui na mai eza kaka mpo ya makambo église oyo oyebi ndeni tosamosala église yango totia yango na mai mpo etaki mosala église esila nde nayeba ndeni mobima donc na mois de mai fin mai toza na pasteur bernard na kati ya ville ya kinshasa pour des émissions mpona kosomba mpe biloko ya église nazomona basala nzambe oyo ndenge bazose sacrifie bambongo na bango bambongo bazozwa ndenge bazokotisa na kati ya misala ya nzambe ndenge bazotonga batemple en tout cas pasteur bernard nalingai na félicité oyo na telefone me tika na félicité oyo ata na à travers cette émission en tout cas merci papa jires merci nzambe azwa lokumu oyo nzambe abengeli biso yango wana donke toza awa mingaku tundi nazala boye nasengaka kaka na nzambe nzambe amoni so to wana na kini wana par jour tokosalaka ata 20 missio lobaka yolemba te mpo ngai nalingi na sante lapa na nzambe makambo eza ebele tosala no baye ata par jour soki bayebi tobanda ata tongo ti butu ngai na moswahili esi to atemaka mingi baswahili basemaka mingi donkngai asemaka kidoko kidoko acha ujue wapimapima tu wapimaubinga pasteur bernard malige ngai mpe naza moswahili me oyebi biso baparan na biso na ville ya kinshasa balinga kolakisa biso monoko ya mboka te oyeba kaka merci nayebi ke ntongo ya ti tosala toso de semaine wana olakisa ngai kiswahili eza kutu bien tosala emission kaka na swahili siko ezaa ndeni ngai na oloba bisika mosu yo koyoka te merci pasteur bernard tosolola mingi ntongo koyama dernier mot nao mpona mokolo ya lelo ainsi ke numéro ya telefone nao to mpe bato baza na mposa baenseignement enseignement eza kaka témoignage te oza mpe mosala nzambe oteyaka bato bato baza na mposa enseignement mpe connaissance spirituelle plus ndenge nini bakokontacte yo oui numéro na ngai ezalaka plus 243 82 93
50 557 plus 243 82 93 50 557. Wana appelle na WhatsApp kuzwanga eh soki po lingi o landa ba video na na chaîne na ngamoko o komika ka miracle de Jésus Christ TV. Miracle de Jésus Christ TV o komona ba video na nga parce que wana za vision o nzambe apesi biso église fe o nazo kamba yango kombo na ngweza miracle de Jésus Christ. Donc que Dieu bénisse abondamment. Merci non papa Jires. Na ndenge oyamba kinga na bito. Merci na Fezo Dibie TV ko la pambola ngwe kinda liboso. Amen l'homme de Dieu, nous sommes arrivés à la fin de notre émission pour aujourd'hui. Yakolobeza tellement délai ka si TV zandengongo. Za na poso landa ba enseignement ya pasteur Bernard. Oza na poso ko benga ye numéro ezawana. Oza na poso mona comment zo construire comme église zo kende. D'autres témoignages à TV Zangongo Kola normalement et à large panel moko betika miracle TV ndenga lobi oko soit pasteur Bernard. Quant à moi, je m'arrête par ici, je dis un grand merci na bandeko nyoso bavandi awa devant caméra bazo talanga boye na yo pe mutozo la nanga na ndaku esiko zali. Oza na ba question to lobi to sili ici émission o te na pasteur Bernard toko continuer ngo. Oza na ba question to poza na makambo mone ko kanina makambo to lobi okoko komelanga na numéro privé ko komela pasteur Bernard okokio koma na commentaire to ko yali sous pona to na pasteur Bernard ba question. Aux opportunités de poser pasteur Bernard ma question, c'est facile. Tu vas dire est-ce que ma question réponse boye. Si tu as ma question, na yo commenter biso to rejoindre ngo to benga pasteur Bernard. Si na mois de mai aka ko regagner Kinshasa, to banda déjà émission question réponse. To weli sapé, to e bandenge nini abongola ki mutema nini sala ki ye aya ma Jésus-Christ comme Seigneur sauveur pasteur Bernard na bi wana no lo bela ngote. Merci nanu lobela yango te na ebike mukolo ya kichasa to kolobela yango fo ba bye bye oui ba pasteur ebele basala ba témoignage basili sango te place ba délivrance na bango e koma kate bakata kata ka mais na osambela nzambe ya yo pena to koma na ti témoignage em suchozo nga kisangani na koti na saki na to keti kisangani. Nazo ape ba témoignage ya ba misusu na niveau ki sangami kuna. Pas de problème. Merci papa. Merci botine de ba question. Prochainement to sana pasteur Bernard émission li susu. Soki kolo Yesu Masia abombi pe abatel biso to kutani prochainement. Merci bye. Zone 87 84 81 585. Yo la bisou, vous allez la boulevard 30 juin, la immeuble Paul Sid, Benga, Congo Clim, pour la solution.